oyo babengi yango na hébreu Bethesda oyo ezali kolakisa pe ke maison ya miséricorde. Donc na piscine wana bato oyo bazalaki kose retrouver kuna bazalaki bato oyo bazalaki na besoin ya korecevoir miséricorde ya Nzambe mpona basituation na bango oyo bazalaki kolekisa. Po balobi ke ezalaki na bamalade, ezalaki na baaveugle, ezalaki na baboiteux, ezalaki na baparalytique, donc toutes sortes ya infirmité, situation nyonso kaka oyo na bato bazalaki kokoka résoudre yango te nde bazalaki kokende kose retrouver na place wana mpona bakende kozwa guérison na bango. Etango bazalaki kokende kuna ba guérison na bango ezalaki conditionné na système moko ebandaki kose passer. Balobi na biso awa bien nommé que un ange descendait de temps en temps. On ne précise pas que ange yango abandaki kokita na tongo, abandaki kokita na midi, abandaki kokita na pokwa ou bien le jour abandaki koya une fois, abandaki koya deux fois, puis abandaki koya combien de fois. Bible epesi biso précision te babi na biso kaka l'ange descendait de temps en temps et dans la piscine. Et ce qui a quitté la piscine a ningisi mai. Et alors quand il agitait cette l'eau-là, cette eau-là plutôt, et la personne qui descendait le premier, après que l'eau avait été agitée, c'est cette seule personne-là qui pouvait être guérie. Alors, la Bible est précisée à est-ce qu'il y avait combien de malades qui guérissaient dans la journée? Est-ce que Ange Abandai pour les cas de temps à temps, est-ce que Zalaki n'a qu'à dire moi, pour les kambala moko, n'a qu'à dire jour, pour les cas autant de fois? Et si biso penza précision wana te mais talisi biso seulement kaka ke condition ezala ki ke mai ezala agité présence ya ange pour que puissance kaka abimi bo abimi na bima na mnazela tango koningala tango azobima boye mutu mususu oyo azalaki makasi keye akoti mutu wana abiki na ye. Donc ezalaki comment eloko moko ya passe ezalaki likambo ya violence mutu akoyokela muninga mawa azalaki te. Donc oza makasi obiki oza makasi te otikali wana. Et batu ba oyo bazaki na bandeko na bango bazaki na besoin na bango ke bango baya po babanda kopousser bango babwaka maka na kati ya mai. Donc oyo kaka bazali kokota ne kaka mutu liboso ye wana nde mutu akokaki kobika. Tozomona awa système ya mokili. Et moi je me demande toujours pona nini te ata mutu moko na kati na bango akoki peut-être kozwa likanisi ke voilà tout ça là awa tande ba anglais ba first come first serve oye mutu liboso ba servir pe yo mutu liboso ou ba peut-être que tout ça la ranger tout ça la mulongo de sorte que ba pesa opportunité wana na mutu moko na moko ya kokai kokoma na place wana azwa lobiko. Mais non bango basalaki système wana te bango basali système kaka ya mokili système ya ba oyo na kikongo babaka kuangolo oyo za na makasi na yo moko kaka nde ezo compter. Donc makasi na yo et permettre yo obika ou bien influence na yo ou bien bandeko na yo basunga yo bien mutu na yo asunga yo obika po mutu musa kukai kozala mukie kaka neti nga mama ya bino awa bien mukuse neti ngai
sikoyo soki atelemi place wana eza mpasi akosala nini akobengisa ndeko na ye oyo aza mbinga oyo aza na mwa mutu aye akokoza na mwa pwa aye wana atelemi pembeni na ye bazozela bien aimé bayebi te quand est-ce que l'eau sera agitée le temps n'était pas connu on ne savait pas quand est-ce que cela arrivait tala kaka situation oyo ndenge ezalaki bien aimé et c'était dans la kati ya ambiance wana bato baza soki oza na moto ya makasi oyo ayoki mpe mai azala mpe pembeni apuse okoya na kati kopika toki te e bato bazali koluka baassistance epai ya bato bien aimé assistance okoki koluka lelo asengi ta motu ndeko yaka oya ngai natike na piscine oya kobwaka ngai na kati ya mai ntango ange akoyeba koleka kosala ke mutu wana aye on attend toujours, mais... Ma soeur, s'il vous plaît, est-ce que vous pouvez un peu muter votre voix là pour qu'on puisse bien se communiquer, s'il vous plaît? Faites le mute, le muet, le système muet, comme ça qu'on ne puisse pas vous entendre, s'il vous plaît. On sait que vous devez vous occuper de la maison, mais faites-le un peu dans le silence pour que nous puissions continuer. Merci beaucoup. Et tout le monde qui est aussi dans le système wana bandeko oyo baza kotungisama kobunda pour que bayeba kokota na kati ya mai mais soki mutu aza na ndeko te aza na nini te ezalaki difficile mpona ye mais tozomona ke na kati ya groupe wana na kati kaka ya bato ndenge bazalaki ebele wana eloko moko ya spécial eyebaki na koleka mokolo wana eloko ya spécial ezalaki nini bato bayaka na bango bandeko mpe balekaka bato so bakendaka kosunga bazopuse bandeko na bango bakota na mai me mokolo wana mutu moko spécial ayebaki na kokota e mutu wana ntango akomaki na place wana ayaki na ntina mutu wana atambolaki pamba te mutu wana akomaki na esika wana parce que ye oyo ayebi nyonso ye oyo aza na nguya nyonso abandaki komona amoni ke système ya injustice ezoleka wana système ya bato ya makasi ezoleka mais parmi bato oyo ezalaki na mutu moko mutu wana nde ye oyo balobi ke azalaki malade ndeko na biso oyo bapesa biso âge na ye te balobi te ke il avait 38 ans mais il était malade depuis 38 ans donc asali 38 ans ya maladie awume na kati ya condition wana pendant 38 ans etala bandeko mutu oyo ntango mosusu ndenge abandaki kozala na esika wana ntango akomaki na babandaki mpe kokrie azoyebisa bango bandeko pardon botika ngai naleka no maladi nange esi esali 38 ans donc mwana abotami aboti mpe bana na ye bana mpe bakoli ye aza kaka na kati ya situation wana me nani akwaki koyokela ye mutu moko azalaki na mawa na ye azalaki te ezalaki kaka ke bon yo maladi no esali nango 38 ans wana eza part na oyo ya ngai euti obandela esali kaka 2 mois mais pasi eleki tellement ke moye natikela yo place ezate nga na kokende kaka nakota mutu mpa kokai koloba te ke peut-être nga nakota liboso soki naza guéri ntango nakobima na kotindika yo donc ezali komonana vraiment que cette personne était abandonnée à lui-même est-ce que azalaki na bandeko te soki azalaka na bandeko te akomaki place wana ndenge nini certainement qu'il y avait seulement de frères certainement que bato bazalaki mais bato basalaki nini balembaki parce que bazalaki kozala amen ya kobwaka peut-être ndeko na bango na mai te mutu ya liboso étant fatigué peut-être bakei atikali ye moko mais eloko ya malamu mutu oyo asalaki alongwaki na Bethesda te rappelez-vous que tolobi ke Bethesda ezali place ya maison ya miséricorde ndeko oyo alongwaki te ayebaki ke ngai na esika nazalaki namonaki nazwaki miséricorde wana te nazwaki grâce wana te place oyo nga nakomi eza kaka place yango na kozwa grâce na kozwa solution na problème na nga e mutu oyo ayebaki na koumela
Bota mosusu akoki koloba kaka ke boyaka kolongola ngai parce que situation yango mpe ekokomaka te na piscine yango mpe bato bazoya kaka sikoyo bato yango mpe bazoya baza na makasi ngai naza na makasi wana te nakokóma kuna mokolo nini mais te bien aimé bible etalisi biso ke aperseveraki avandaki kaka place wana azoyeba te lisumu yango ekoyenda na ndenge nini mais il avait cru namonaka ke mutu oyo azalaki mpenza na kondima na kati na ye azalaki ke nakotika te nakozala awa ntina kozwa solution na nga e persévérance wana na foi wana oyo azalaki nango yango nde eyebaki na kosala que jésus christ aye na kose retrouver jésus oyo amonaka makambo bisika nyonso amonaki ke eza na mutu moko oyo aza na ye na makasi te oyo bandeko ne bakopetele tolo lelo te ke eza mpo na biso soki biso motu tomemaka ye kuna te alingaki abika te ye aza na ye na position nde azalaki donc soki abiki donc eza kaka ke lobiko yango mpenza ewuti kaka na loyi alors jésus christ ayebaki na kokóma na esika wana jésus christ ayebaki na koamene différence aye na système oyo eza ya mokili te parce que na système ya mokili ezalaki injustice ezoleka wana force ezoleka wana manque d'amour ezoleka wana désordre ezoleka wana bousculade ezoleka wana makambo ya ndenge na ndenge ezali koleka wana mais jésus christ aye aza na système na ye ntango ye akomi wana atali ye amoni ye alokalize ye na kati ya multitude ya bato wana ayebaki na komona ye amonaki ye aye kopose ye question alobi na ye kaka olingi obika po jésus akendaki na ye te na ndenge ya systeme ya mokili atunaki ye kutu te ke estce olingi na ede yo na bwako na kati ya mai parce que guérison oyo ezowute pa jésus christ solution oyo ezowute pa jésus christ edépendaka na systeme ya mokili te edépendaka na bacondition oyo eza koentoure bato te ye aza te mutu aya komikotisa na kati ya systeme wana me ye aza na systeme na ye ya bonzambe yango ntango akomaki alors image ya mutu oyo ezali mpe lokola lelo yo na ngai bien aimé ekoki kozala na mutu moko mpe oyo azali na situation na ye ya yo peut-être esali nango baane wana te toyebi te ezali combien de temps ekoki kozala situation nini parce que tomoni bien ke kuna ezalaki mutu nyonso babwate donc situation nyonso awa lelo donc eloko nyonso oyo mutu aza nango na besoin ya nzambe alors situation oyo ezali basituation oyo na ndenge ya mokili ezali impossible sikoyo ezodépendre kaka na volonté ya nzambe na mawa ya nzambe pour que situation wana toyeba kobima nango ntango so okoki kozala na situation moko olingi na yo osala eloko moko ya malamu mais bacondition oza nango ezopermettre yo te ntango so ezosenga yo ke mbongo moko ya ebele mpo osala yango peut-être ke ozalaki na eloko na yo babotoli yo yango mais ozoyeba te ozomona kaka ke esili kande babotolinga eloko oyo nakoyeba kozwa yango te ezala mokanda ezala nini peut-être oza na situation moko ya mwana wana akomi na situation moko ya mobulu to mpe azolinga makambo ya nzambe te yo ozotala ozomeka kobondela mais ntango mosusu ozomona ke ntango ozobondela ondire situation ngo eza lisusu kaka kosampire ondire kutu ezokuma plus ondire mwana yango azolinga kutu koya siko ata pembeni ya liloba nzambe te alors mpona biso bato tozomona ke ekomi impossible alors jésus christ aza nde sikoyo wana mpona baka ya ndenge wana oyo place bato bazomona ke tokoki kosala te
lokola pe Bible lobi que Jésus bade kozali ne loko moko bade ko attirer abade ki comparaître comme un simple homme. Alléluia. Tango akomi wana tango musu akanisa ki ke yepe aza tango musu na problème de na likolo tango musu aza na problème moko place moko yango wana yepe aza ko se retrouver wana azozela mai ezala agité pour que azala guéri nzoka nde ezalaki Jésus Christ ye moko aye wana en action. Alléluia. Tant mosusu pe na parole oyo eza kobima sikoyo. Tu peux t'imaginer que eza nango kaka mateya ete ya maka. Eza nango kaka passage oyo toyebi. So balobi kaka malade ya 38 ans bato mosusu bakanisa kutu ke malade yango nde moto azalaki na 38 ans d'âge. Mais balobaka na malade na 38 ans abete eza non. La parole de Dieu tomesanaka nango te. Parce que eza na parole mosusu te oyo ekozala utiliser pour ebikisa biso. Eza na parole mosusu te oyo ekozala utiliser pour que elongola biso na basituation nango si ce n'est que la parole de Dieu. Et ce sont ces mêmes paroles. Eza kaka même parole oyo yango moto eteyamaki yango mpe ekoteyamaka yango moto esalaki yango mpe moto ekosalaka. Mais ezali na condition kaka moko. C'est que le Seigneur attendait aussi de cette personne. Yango mpe aza kozela na biso. Ezali kaka Seigneur azozela amona kondima epai na biso. Confiance na biso epai na ye. Parce que soki oza na kondima te eza impossible ozala agréable na ye nzambe mpe akoyeba kosala te. Soki omoni ke eza nango kaka liloba comme liloba ekoleka nango mpe ndenge wana ekoyeba kosala effet na kati na ote. Mais si tu saisis ça que non aujourd'hui oyo eza mpona nga koyabi yango, c'est alors que Jésus-Christ va agir. Ye batuni ye, veux-tu être guéri? Yoka réponse na ye, Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée. Et pendant que j'y vais, un autre descend en fond de moi. Donc système ya mokili ese limita qui est abande komona yo mpenza ozotuna nga so nalingi napika vraiment nani yango kutu nani naza na mutu te moto akoboka nga na mai aza te ngai moye na bouge na nga moko eza te na situation oyo ndenge ese ekomi boye donc ngai moye nasala eloko moko eza te epuis ozotuna nga ayebisi ye kaka alobi ke moto aza te. Yesu lokola asi amonaki kati na ye ke azalaki na kondima mais ayebaki ndete pour placer sa foi ye atiaki sikoyo foi na ye na kati ya mai wana ndenge koningana pensant que sans cette eau, sans le mouvement de cette eau ye akwaki kozwa guérison na ye te nde place makanisi na ye ekomaki. Mais Jésus aye sikoyo mpona arenverse ide wana mpona atalisa ye ke epa na nga nzambe baprincipe na nga ezalaka ndenge moko na ya bato te. Soki epa ya bato il faut toujours passer par l'eau, mais moi il suffit tout simplement de ma parole et la chose va changer. Yango mpe ezali ndenge moko, il suffit seulement na parole ya nzambe, parole na ye oyo ebimi tango ekuti foi na kati na yo eboti mbuma. Et c'est comme ça que mutu oyo ayebaki na kozwa guérison. Jésus atali ye alobi soki mutu azalaka na foi te akoki kobela kaka ke bopuse ata ngai nakenda ngai nakende kozongela komandie na nzela mpona bika. Mais avandaki wana toyebi te abandaki kolia ndenge nini, combien de temps fait asalaki na piscine wana toyebi te. Mais toyebi kaka ke bato bazalaki ebele bousculade ezalaki parce que kolela ya mutu oyo de me faire comprendre biso que il y avait une multitude que bato balekaki ke bolingo ezalaki te, le système ezalaki te, organisation ezalaki wana te. Pour ceux qui bazalaka organiser andaki aloba ke Jésus nanu tour na nga ekoki te, donc ezalaki likambo ya tour te. Donc si ça dépendait que des systèmes des hommes, cet homme resterait là, dit peut-être dans des gars qui a pouvoir, avec qui va causer guérison. Mais Jésus-Christ est présent dans la scène, aïbina pour renverser cette situation. Ya mwana yona ngai bien aimé, tosali bien, toza nesika ya malamu. Et là on a la position, c'est ce que to longwate. Pour ceux qui mutu ya longwati na piscine. Alingaki pe a perdre, alingaki pe azwa guérison na été, mais a persévéraki, a tikalaki wana. Biso pe
On a ma situation tozanango aussi longtemps que tozo demeurer dans la présence de Dieu parce que Jésus-Christ a allé plus que maison et miséricorde. Place pour rester sa place parce que il la guérison. Yende azali kati na biso lelo azoya lisusu na nzela ya physique boite pour komona ye mais il vient au travers de sa parole. Amen. Que ngai naza na pouvoir ya kopesa sa solution na ye. Ata soki bato bazwaki ye ata soki asakendaki akozonga ata basi baentraine ye na nzela ya badrogue na makambo motu makasi bazomekaka kosukisa motu ngai nakozongisa ye akozonga lisusu mwana na yo wana oyo azalaki dosi oyo abandaki koyoka yo comme maman na ye koyoka yo comme papa na ye mwana na yo situation na ye oyo bandoki ya famille basi basali oyo basi baloki ye bakomisi ye kosala makambo moko oyo bandi bakotisa ye bakangisa na système ya famille ke na famille na biso bato babalaka te il faut obota kaka non obota bana yo okei kobala babi tokolakisa oyo babalaka te bakosi trouble na libala wana pour que ozonga célibataire mais Jésus Christ alobi ke ye oyo abikisaka soma ya betesa azali soki yo yebisi ye kaka ke Seigneur yo kangola ngai Seigneur azomona foi na kati na yo akosala mpe bato bakokamwa mpe ekozalaki ata na kati ya famille biloko mosusu ekoma bakomisango maladi ya famille olinga te okobela yango mais yo soko osimbi liloba yo soko ozali na foi ke nga lokola nakomi na piscine na betesa kokoma na piscine na betesa mpona biso yali kokoma na kati ya Christ devenir des chrétiens et puis demeurer na kati ya ndako na Nzambe demeurer na esika oyo molimo na Nzambe azosala alors yo kosala exception na situation wana. Alléluia. Système ya mokili nde lobaka ke biso nyonso tozalaka boye mais sikoyo na système ya Yesu lisusu na kati ya mai te Jésus Christ apesi tout simplement parole na ye alobi ke na ya Jésus Christ aza le seul oyo aza égoïste te. Amen. Parce que na piscine na Bethesda il y avait des égoïstes. Même aujourd'hui aussi dans les églises là où nous sommes il y a des égoïstes mutando kende kaka mpona ye moko yango na biso na life reste ministry tozoboya situation wana na boyi ke lelo eza mokolo ya jeune na nga nabondelaka nga moko te nakokota na ligne tokobondela na bandeko pour que grâce au Seigneur akitisi te bakopartage yango mais la seule personne oyo atikala kozala égoïste te eza Jésus Christ ye amenaki vi na ye jamais mpo na ye moko mais amena vi na ye akindima koya awa na se pour son épouse oyo ezali yo na ngai mpo na fiancé na ye oyo ezali yo na ngai andima kopesa bomoi na ye bongo soki asa apesa biso bomoi na ye bien aimé eloko nini oyo ekozanga ye apesa biso na oyo tozoluka epai na ye ye moko kaka moto aza na nguya ye ayaki aza na système ya compétition te aza na système ya koluka kose positionne te aza kaka na système ya koluka kati na yo foi koluka kati na yo confiance epai na ye mpe ye azoyebana kosala likambo yango wana eloko moko te ezali impossible epai ya Nzambe. Donc tout est possible. Rien n'est impossible à Dieu. Dans Matthieu 19, verset 26, ata système à mokili est limité et pas à Nzambe ezali possible. Et loko biso to bengaka impossible et pas à Nzambe ezali possible. Condition na biso ezali kaka to confesser parole na ye, to croire na ye, to tambola na nzela oya liso to tambola et kosala nini mukolo moko ekoya eza pe question ya temps na ye po peut-être mutu oyo asalaki combien de jours kuna ayebaki te quel jour est-ce que Jésus-Christ allait venir na mutu na ye kutu ayebaki na ye pe te que Jésus-Christ était là mais ce jour-là comme c'était son jour ayebaki na kosala mpona yo ndeko mpe oza kopersévérer lokola nga tokanga ozala lobi mais toza na kondima ke Nzambe alola atikaka biso te akosalaka kaka oyo ezali volonté na ye na kati na bomoi na biso yango nde tozali kokende kozonga na kati na prière ezali na situation oyo tozalaki kolemba oyo omonaki ezali bisa impossible okoyebisaka situation wana comme Jésus-Christ
avait fait dans la vie de cet homme malade depuis Alléluia. 38 ans de Bethesda. C'est Jésus-Christ-là qui se présente aussi à moi aujourd'hui dans sa parole. Il va agir dans ma vie. Yo situation au balobaki ke ezali boye et pour ça le malisu ndengwana te mai eza ya koningana ya libela na Alléluia. Nom de Jésus. Yo koti okoyeba toujours kozwa guérison na yo okoyeba kozwa solution na yo Au nom de Jésus. obanda kobima epai na ye yo moto omemi mbeto et Jésus na biso toyebi ke aza maître ya saba asalaka na ye na n'importe quel jour aokipe te ke lelo eza lundi eza mardi eza jour boye te soki alobi kaka sur sa parole yo telemi obéir. Il faut faire obéissance mpe ezalaki na kati ya moto bien nommé parce que ntango bayebi te lève-toi prends ton lit et marche akoki mpe kobanda koba discussion ya milai o nakoti na nga na mai te ozoloba nakende ndenge nini malakisaki mpe obéissance atalaki suti bayebi na ye kaka telema ye mpe atelemi la Bible ne nous dit pas qu'il avait discuté azwi mpe mbeto na ye et curieusement ye moto azalaki kokoka kotambola te kaka lokola respectaki lokola obéissaki na parole wana amoni mpe ke atomboli mpe mbeto na ye mbeto mpe etombwani ye etombwani akomi mpe kotambola azokende et les gens étaient étonnés de voir que lui qui ne pouvait pas marcher il avait maintenant la force de marcher lui qu'on devait porter c'est lui qui avait maintenant porté son lit et il était en train de marcher le jour de sabbat afin qu'il souhaitait que comme c'était un jour de sabbat il a dit que moi je vais obéir à la voix qui m'a parlé au nom de la voix Jésus. qui m'a parlé prends ton lit et marche. Moi, je prends seulement mon lit et je marche. Alléluia. Ça s'est fait dans la parole de Dieu. Ce qui nous manque, c'est que parfois nous hésitons. La parole de Dieu est en train de nous parler. Ça parle dans nos cœurs. Alléluia. Nous voyons les circonstances, nous voyons ce qui nous entoure. Nous refusons parfois même. Au nom de Jésus. C'est ce qui met la barrière. Mais si nous confessons, si nous croyons, comme l'avait cru cet homme, et bien-aimés, nous allons toujours recevoir. Que Dieu puisse accorder cette grâce dans la vie de quelqu'un aujourd'hui. Amen. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, en obéissant à sa parole, en faisant ce qu'il l'Éternel a demandé. Et Dieu va agir. Alléluia. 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 Oh, nom de Jésus. Alléluia. Oh, Jéhovah. Eloko moko te eza impossible epai na yo Jehova. Eloko moko te eza impossible Yahweh. Lolenge Seigneur obikisaki moto wana papa oza capable. O changer te le roi des rois. O changer te Alpha Omega. O changer te le lion de la tribu de Juda. Yahweh to Yesu liboso ya présence na yo nzambe na bomoi. Ondeko moko na moko Seigneur uti koyoka liloba oyo nzambe yo yebi Seigneur oyo moko na moko azo passer na moment oyo Seigneur yo yebi situation Seigneur ndeko wana sali 38 ans Seigneur na piscine ya Bethesda Seigneur nkolo nzambe papa tant elobaka rien epai na yo Seigneur soki ngonga ekoki Seigneur yo oyaka olobaka telema tambola Seigneur atako formule ezalaki ete ange aleka mais le roi des rois oyaki wana Seigneur otelemisaki ye Seigneur azongo la vie na ye normale au nom de Jésus yango tozo libérer parole au nom de Jésus Seigneur oyebi ndeko moko na moma oyo Yahweh tika osembola loboko na yo na chaque situation Seigneur olobela chaque situation au nom puissant de Jésus papa oleka ko guérir ko toza Jéhovah Rapha Seigneur maladie moko te telemaka liboso na yo ezala malade spirituelle ezala physique ezala mentale ezala psychologique Seigneur oh rien n'est impossible à toi Yahweh te croire epai na yo au nom de Jésus au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Alléluia.
Au nom de Jésus, au nom de Jésus, Seigneur, osa capable, Seigneur. Yahweh, tobele liyo nzambe, tobele liyo mokonzi na nguya, tobele liyo mokonzi na kokamwa, Seigneur. Yozala na contrôle ya bomoi na biso, Seigneur. Yahweh, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Merci Jésus, Dieu qui avait guéri, alléluia, maladie sans tenir compte, Seigneur, du système, Seigneur, établi, sans tenir compte du système de la place, sans suivre, papa, l'homme qui a été